Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Lelo ezali mokolo ya esengo. Le 27 avril 1959 ezalaka pasi. Lelo ebongameli biso ya esengo. Yango na mikolo oyo tolekisaka ngo bongo te. Vi ntango tozali na yango Jedeki abongiseli biso ne fût-ce que quelques tableaux mpo na tomona monene ya mama wana oyo amipesaki corps et âme, abateli lingomba oyo ngai na yo lelo tovandi na esengo nyonso. Yango wana, miso na matoyi na biso na mwa quelques tableaux moke oyo tobongisi vi ya ntango totala. Mabe nini ngai mwilu nasala? Ngai mwilu. Ngai mwilu. Ngai mwilu. Nzambe ya ngai. Soni. Ngai mwilu. Ngai. Pasi ya mokolo wana ezalaka somo. Mama babandaki kobalola ye na ngomba, batindiki ye azokweya. Telema! Lokola asalaki likambo moko ya pasi, asalaki eloko te. Mama anyokwamaki. Nani na mokili oyo akoki kosala makambo ya bongo? Na nyonso wana ezalaki mpo ete lingomba oyo ekoka kozala. Pendant 30 ans mama wana anyokwamaki kaka. Mais azongaki nsima te. Lelo lingomba oyo emonani na miso na mokili mobimba. Ya solo, mama amonaki mpasi mingi. Mama babandaki kobeta ye, mama babandaki kosala ye nyonso tu mpo ke lingomba oyo ezwa bonsomi. Me ye azongaki nsima te, akangamaka kaka na likambo wana. Je te guide. Mwana na ngai Diangenda. Mama. Okende kofongola ndako ya Nzambe na Boko kuna na Brazzaville. Esengo makasi ekozala kuna mwana na ngai. Kasi nakanisi ngai nakozala na bino elongo te mwana ngai. Mama, esengeli yo ozala na biso elongo na bofungoli ndako ya Nzambe kuna na Boko. Pamba te ekozala esengo makasi soki yo otelemi katikati na biso bana na yo mpo na milulu wana kolakisa botemoin ya mosala oyo otikalaka nango uta 1921 kino na mokolo mwa lelo. Mwana ngai Diangenda, mokumba oyo tata na bino atikelaki ngai, esi napesi yo yango na bateyi oyo basili kozwa karte bateyi na lingomba na biso papa. Na yango wana botika ngai nakende. Nayebi te ntango ya bokabwani ekozalaka mpasi, me malamu botika ngai nakende mpo nakende kotungisa tata na bino mokano mokatama. Mwana ngai Diangenda, mwana ngai, tala kuna. Te mama, nakotala te. Diangenda, mwana na ngai, nalobi tala kuna. Mama, nakotala te. Diangenda, Diangenda, mama, nalobi tala kuna. Mama, namoni, kasi ekoki kosalema te. Mwana na ngai, mpo na nini ozali kotia te? Te mama, ekosalema te mama. Esengeli malamu ngai nakende, nakende kozala molobeli na bino po ete bilaka bikoka na mwana ngai. Te mama, boye ekoki kosalema te, kasi zela nabenga tata. Zela. Diangenda, oyo tata Nzambe abongisi yango kaka ekosalema, tokoki kolongola eloko moko te. Mwana na ngai, okei wapi? Mama, makambo nini ozoyebisa na mwana? Yalonga na mwana na ngai, bongo makambo oyo ayebisi yo, yo oyebi yango te? Mama, toza nanu bajane. Mama, toza na posa na yo. Mpona nini mama? Biso eloko nini ya mpasi tosali na yo mama? Mwana na ngai, esengeli ngai nakende kozala pembeni ya tata na bino mpo bilaka bikokana. Te mama, te mama. Mwana ngai Dialungana, tala kuna. Ah te mama, te te. Dialungana, mwana na ngai, nalobi tala kuna. Mama, mosala oyo epesamele yo mama, osala yango mpona nini mama? Likambo nini ya mpasi biso tosali yo mama? Okoki kosala bongo te mama. Mwana na ngai, maye malekaki na losambo, omonaki te nazwaki mokumba na ngai nakitisi epai na bino? Yo kozala sinzili ya nkambo kobima te. Yange na ye nde mokonzi ya lingomba. Mokumba na ngai se esili, bino bozwi mokumba na bino. Yango nalobi, mwana na ngai Dialungana, tala kuna. Bongo tembe ya nini ozali kotia papa? Tala bana, tala bana batondi na mawa, pesa bango makasi, pamba te ntango ya kokabwana ekozalaka mpasi. Tala mokumba oyo batikali na yango, pesa bango makasi mpo babatela yango kino suka, pamba te ngai nayebi ete basi ya bantoma bakotaka na bango na likolo te. Yango nasengi na yo Simoni, kanisela ngai, kanisela ngai. Papa, kanisela ngai. Papa, papa, oyoki kolela ya mama? Mama aleli na libondeli, pamba te atali na likolo, kasi amona ata mwasi moko te ya bantoma oyo akota na likolo. Papa, kanisela mama na mosala monene oyo otikela ye. Pesa ye esengo, pesa ye kimia. Nasilisi na nkombo ya Nkolo Yesu, amen. Amen. Tokota na biso na ndako bana. Kimbangiso ye tozali kolanda bokabwani ya mama na bana na ye. Pasi ezalaka mokolo wana wana na ntango wana mama Mwilu esi apesi bakarte, asali nyonso oyo ekokaki kosala mpe asali remise reprise na papa Diangienda Kuntima. Likambo wana ezalaka likambo ya molimo, ezali likambo ya pasi na bonzoto, ezalaka pasi. Papa Diangienda bangi na molimo, pasi ya mama ebandi. Tolanda biso banso wana mama nzoto ebandi kotungisa, mawa ekoti na kati na mboka. Malgre nzoto pasi, kasi akangami kaka na likambo na ye. Azalaki kaka koteya. Motema monene mama Mwilu azalaki na yango. Soko biso banso lelo tolandi yango, pasi na biso ekosila na ntango moke. Komitungisama na yo te, nakolia te. Mbote na biso ba mama. Mbote ba mama. Kiambo te kieno. Mama boni mama azali malamu. Ah, mama kaka boye. Pasi na pasi, tolali bien te. Mama mela mai, alingi komela mai te. Tosalaka eloko ya moke olia, alingi kolia te. Kasi maladi ebongaka otya ata mwa eloko na monoko. Biso tozali koloba mama azali kolinga te. Tozali kosala biso mpasi moyen te. Kasi bongo soki azali kolia te, bosaleli ye mwa supu moko ya mai mai nde akolia. Tozali komeka nyonso, mama alingi kaka te. Ekiambo te keno ba mama eh? Eh bosi boye no. Boye mama, bote tenina. Malamu te mama. Malamu te. Ata te kouna ko. Oh la la. Azali nde kosenga biso tolia. Tozoloba na ye ke ye esengeli alia, mama alingi kolia te. Azokanisa kaka bapaya mpe bato mosusu bazali bazokosa bango kolia. Mais ye Kembo te. Kembo te mama. Si wakodila wakumama, si wakodila. Silakisika kala kwa niambo te. Eh. Moni wonga. Namoni alingi olamuka bofandisa ye. Mwana na ngai, namoni ngai nakozala na bino lisusu te, kasi boyoka oyo ngai nakoloba na bino. Lingomba oyo tata na bino atikeli bino, bobatela yango malamu. Boyoki bana na ngai? Ingeta mama, ingeta. Kasi eloko moko naza komona kati na bino, bolingo eza moke. Bolekisa nde bolingo. Bana na ngai, botala likolo na mabele ndenge bazali. Esengeli na bino mpe bozala lolenge wana. Boyoki bana na ngai? Ata likambo yango ezali ya mpasi ndenge nini, bozwa nde bolingo botia liboso. Boyoki bana na ngai? Kitudia mwana na ngai, kende kozwila ngai elamba oyo mwana na ngai kisolokela. Kasi mama, nkiama wetu tutela kuna, nkiama mama, eh? Ah, tu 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 kovela obosi wakodila kwako, eh? Ah. Oyo te kitudia. Nalobi oyo kisolokele asombelaki ngai. Kende kotala malamu wana. Saswalo, saswalo nde tobiaka. Awa otambolaka kaka mabe. Mama. Oyo te. Mais nazoyeba te. Elamba oyo kisolokele auti kosombela ngai kala te. Yango naza nango posa mwana na ngai. Elamba auti kosombela ngai mikolo oyo. François, François. Mama, okoyoka na yo malamu, eh? Mama, oyo. Yango mwana ngai. Bana na ngai. Ndenge kaka nalobaki na bino. Likambo nyonso oyo bino bokomonela mpasi, botuna Diangenda. Pamba te Diangenda ye nde mokonzi ya lingomba. Nde eloko nakangami na yango bolingo. Bolingo. Ata ngai mwindu. Soki naza na bolingo te, na likolo nakokota te. Nakosuka kaka bobele na porte. Yango naza kosenga na bino, botia nde bolingo liboso. Boyoki bana na ngai? Mama maloba wana mama eza kosala Mama maloba ezali kosala biso mpasi kati na motema. Eya. Ezola kwame iso nganga munda basilwa vuluzwa Ezo la kwame iso nganga munda. Mama Mandela likanga ntima. Ah. Tala. Ah. Ata meme no meli akasi. Ah. Mama lui, bekanga ntima ko. Tuwiza neno batata ba mama tuwiza neno. Katwena banzenza ko. Katwena banzenza ko. Tuzeyi maku matubuididi. Kanti tala kutusi. Lwenda mumavata. Sunga ditakulu. Mama, tala. Lwenda mumavata makulu. Makambo ezali na biso toyebi. Mama, yo okobanda na ngombe kintsuka, obandi na ngombe kintsuka. Mama, yo kokende na lukengo. Mama, yo ke na mpanga. Mama, yo ke na kimbonza. Mama, yo ke na kilunda. Ya kuletidila ko. Yo ke na kilunda. Mama, yo ke na kinsinga. Totelema, tokei, tosala ndenge tokosalaka ndenge ezali komesano ya mboka na biso mpo tozwa meya tokoka kobongisa makambo oyo tozali na yango. Okanga motema. Tusidi sitwenda pasipotayilika nyitu ya mama tuwizane katudidiyaka tokende tobongisa nzoto ya mama ndenge ayebisaki biso tosepelisa ye tozala na mawa te tokende tokende kobongisa nzoto ya Ibangimoye! Ibangimoye! Na ntango wana ezalaka bongo. Cotisation esalamaki na bamboka nyonso oyo esiki Nkamba mpo na kopesa lokumu na mama. Lelo mpe na ntina na symbole ndenge esalameli bongo. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV.